Na mateyi na biso ya famille, tozalaka na prière ya famille chaque mercredi pe tozalaka na mateyi na biso ya famille na mercredi yango. Lelo toko base mingi na ba papa oyo babangaka l'etat te, babangaka Nzambe te pe babala basi na bango te, bazua basi na bango na lolenge kaka ya yaka tovanda na biso. Na yango lelo tozali na mokanda ya Romain 13. Nga nakotanga na nga kaka verset 4 ti na 7, me bino bokoki kobanda yango na premier verset ti na 7. Nga naotanga kaka 4 ti na 7. Romain 13 verset 1 ti na 7. Nga nazotanga 4 ti na 7. Alleluia bien aime. Amen. Toyoki makomi ndenge elobi je pense bobandili yango na ebandeli. Na ebandeli kuna Bible elobi ke kotosa bakonzi ya leta. Tango mosusu biso bato todiskitaka, batie mokonzi, bobandi kobundana, bobandi kosala boye, me mokonzi wana Nzambe tango atiaki ye, ayebaki ke akobongisa na ye mboka te. Ayebaki ke akokoka na ye musala te mais destination ya Nzambe esali ke atia ye esika wana. Lelo tokolobila bokonzi ya mokili na, na bokonzi ya Nzambe. Bien aime me base na biso lelo ezali mpo na ba papa oyo babala basi na bango te, bazwa kaka basi na bango lokola eloko mpo ete bakutanaka na bango na bar, mpo ete bakutanaka na nzela ya voyage, mpo ete bakutanaka esika songolo mpakala. Lelo mpe bamakambo wana yango sikoyo eye korenie ole mutu abalana na mobali, mutu azobalana na mobali te, me mutu azosala ke bavandi na bango mpo na bango eza nango normal. Aleluya! Lelo temi na biso ezali papa bala mwasi na yo, papa banga Nzambe. Papa banga l'etat. Bien aime makambo tozomona lelo meme na kati na ba eglise na biso ba pasteur bazobanga pe l'etat te. Bazali kobalisaka mwasi na mobali oyo aleka nanu na l'etat te. Bazali kobalisaka mwasi na mobali na sentiment mpo ete eglise ekende liboso, mpo ete eglise na biso eyebana, mpo ete eglise na biso bato baya, mpo ete eglise na biso tango bato bakomona tozobalisa bien bakoya mbangu. Bien aime, libala ya eglise ezali malamu, me libala vraiment oyo babengi libala na kati na makomi ezali libala ya coutume. Libala ya coutume bien aime soki nanu bosali yango te libala wana ezali libala te e, ata kutu bosali mariage na eglise ata kutu bokei mbangu na leta libala wana ekozala libala te na yango bien aime liboso esengaka fo kotosa nzambe mpe kotosa leta me lelo ekoma nango ezwi ezwi mobali bokutani na nzela bokamatani bino mibale eloba nango frère Patrice oza kitoko eh, eh, oza na nzoto kitoko eh, tozala na biso eh, bokutani kaka libala esalaka nini esalami me lelo tolingi tolobela catastrophe na kati na mabala catastrophe na basi na mibali Bien aime tango tokutanaka na nzela po tokutanaka na kati ya ndako te. Eza na libala mosusu bayokana bakende na libala. Eza libala mosusu ezalaki na kisheri basente ye. Eza na libala mosusu ba viole yo. Eza na mabala ya lolenge na lolenge ndeko na nga. Me bandeko na nga mibali lelo naye koloba na bino na tango yo sente mwana bato na tango yo viole mwana bato eza occasion te ke ozwa kaka mwasi wana akomi eloko na yo ya kosakanela. Bien aime, mwasi aza sacre. Na jardin d'Eden Nzambe alobaki te ke mobali nazopesa yo samba, semblable oyo yo kosakanela po ete mwasi fo azwa valeur, mwasi fo kotia ye na esika ya mwasi. Mobali oyo ayebaka valeur ya mwasi, atiaka vraiment mwasi na ye na esika. Bien aime ba papa, na tango yo omoni mama abotaki yo azali mwasi, mama abotaki yo azalaki mobali te. Esika wana tango ozotala mwasi na yo, oko respecter mwasi na yo na nzela ya mama. Yo tango obotamaki na kindumba te, papa oyo abota yo abalaka mama na bino. Oza na droit ya kozwa kaka mwasi te, boya kosala yaka tovanda. Amen. Papa ozwa mwasi ya ofele na ntango yo obotisi mwasi ya ofele ozwi na bana ya ofele mpo ete opesa eloko moko te. Mobali okomaltraite mwasi na makofi, mobali okobeta mwasi ndenge olingi, mobali okofinga mwasi ndenge olingi. Mobali moko abangaka Nzambe te, nyonso kati na bomoi na ye ezali kaka zero. Eloko moko epresentaka ke aza mobali na ndako eza kaka bana oyo yo ozobotisa mwasi oyo okamata lokola mowumbu na kati ya ndako na yo. Aleluya! Mwasi azalaka lisusu na valeur te. Mabala boye bien aime ezali na libala oyo ezangi fondation. Tant que libala fondation ezali te, yango wana bozali komona ba divorce ebele ezali kosalama. Mpo na nini libala eza na fondation te bien aime? Po ete na ntango batongaka ndako, fondation na kati ya libala ezalaka necessaire. Fondation na kati ya ndako ezalaka necessaire. Ndako soki otongi yango bamwelo ezali te, bien aime, eza ndako oyo ekokweya mokolo moko. Eza pe lokola mabala ya lelo, mabala oyo eza na fondation, mabala oyo ebandela na masumu, bien aime, eza mabala ata bosali mariage na eglise, tant que masumu wana oyo bobandaka na yango bokoka kosenga bolimbisi te, yango wana tozomona mabala ezali kokufa. Amen. Mabala ezali kokufa, mabala sans valeur. Eza mabala oyo ezali kokufa. Mabala oyo leta ayebi te. Mabala oyo Nzambe ayebi te. Mabala oyo ezalaki ke tozala na biso kaka na ntango ya kozala. Tala bana na kati ya ndako, molongo ya bana. Mobali oyo azalaka 0,0 bien aime, abotisaka mwasi na ye tongo pokwa, akangisaka mwasi na ye bana po ete azomona mwasi eza kaka eloko ye alokotaki na nzela. Mwasi wana azali na tina te na misu ya mobali oyo atie ye na ndaku. Mpo na nini? Amona na ye bapara ya mwana mwasi te. Amen. Azwa mwasi ya ofele, makambo nyonso ya ofele, bien aime. Mwasi wana aliaka bien te, mwasi wana alalaka esika malamu te, mwasi wana kombo na ye misère, mwasi wana kombo na ye lufwa ma, ma, mankenda, mwasi wana kombo na ye matsanga, mwasi wana kombo na ye kolela, bien aime. Kombo ya mwasi wana ekoma nango dila. Akokende pa ba parents na ye tanke ayaka na eloko te, aza na valeur te. Akozonga pa ba camarade bamonaka ya kaka eloko ya pamba. Nga mutu natindaki yo na libala wana. Bien aime ba papa, bien aime ba mama. Na ntango omoni ke libala wana ezokopesa yo kimia te, ole okufa na bana na yo, bien aime, sala quelque chose, utilise sagesse, oyeba ke nini nga nakoki kosala. Mwasi ya mayele azalaka lokola fourmi, bien aime. Ole ozala wana mobali amaltretaka yo, otelemi ntango ozali kotala bana na yo, otelemi okende koluka lipa mpo na bana na yo. Po ete oyebi ntango okende na famille ya mobali bazokofinga yo, ntango okota na famille na yo kutu koloba te, po ete bafamille na biso balingaka na ntango abalisi mwana, mwana fo azala esika moko ya kitoko, mwana fo akende libala moko ya mbongo, libala oyo ezali na eloko te, libala oyo leta ayebi te, libala oyo Nzambe ayebi te, mwana na bino akozala kaka toujours na souffrance. Amen. Papa ya 0% respecte mwasi na yo pe se respecte. Papa ya 0,0, telema obala mwasi na yo, telema orespecte mwasi na yo. Yango omonaka mobali abala mwasi na ye te, mokolo bana babanda kobala, mbongo ya bana ekendaka na famille. Biso bakongo eza bongo, mbongo babalili mwana na libala, ole yo tata olia yango tanke oza na kati ya ndako, tanke ozobokola bana wana, me bato bakolia mbongo wana ekozala banoko ya bana. Mpo na nini obangaki leta te? Mpo na nini obangaki Nzambe te? Mpo na nini obangaki bapara ya mwana mwasi te? Esika yo oke kozwila mwasi, okende kofingaka kaka soki okomi na kwiti. Bato bakabela yo mwana na bango ya ofele oyo okutanaka na bango na balabala, okomisa bango lokola bango nde bato bayaka kotikela yo mwana, okoma komaltraite mwasi ti na ti. Respect na libota ya mwasi ezalaka te. Mpo na nini? Bayebi yo te, bien-aime. Alleluia. Obalaki mwasi wana na combien? Obalaki mwasi wana na talo boni? Mo Bible ezali koloba na biso na jardin d'Eden. Haleluya! Yesu ma Nkolo azali koloba, mobali akoniokwama mpo na mwasi alia, mobali akoniokwama mpo na mwasi alata. Me lelo ekoma au contraire, mobali alata jipi, mobali alata liputa, mwasi nde moto alata veste na esika ya mobali. Haleluya! Soki ozwi mbongo, okendaka toujours na babar, ozwi mbongo na balabala, ozwi mbongo ke koluka basi oyo bazongala libanda, basi oyo batie rabote, basi oyo batie verni, basi oyo babongisi manzaka na salon, po ete oyo ya yo esa nzuluka, oyo ya yo atikala mwasi te. Mwasi azalaka kitoko akoma sans valeur, akoma lokola mama ya 50 ans, mwasi na 30 ans akomi lokola mama ya 40 ans, akomi lokola mama ya 60 ans. Mpo na nini? Mobali soki ozwi mwa eloko, oke rapide libanda. Mwasi oyo tia yaka tovanda na ndako, ozokoka kozwa swe na ye te. Mwasi wana akomi solo, bana bakomi mabe na kati ya ndako, obotisaka ye kaka ntango nyonso. Eske mwasi wana ntango ozali kokangisa ye bana, bien aime, heure nini ya kotelema akenda koluka? Bien aime, batata bobanga Nzambe, bobanga mpe leta. Haleluya. Okundaka kaka, oyebaka ntina okundaka te. Bato oyo mpe babotaka mingi, ata bana bazali kokufa, etalaka bango te, bien aime. Bango bakontinuaka kaka kobota. Mwana akufi, mosusu aye, mwana akufi, mosusu aye, mpo na kaka koniokola mwana mwasi. Mwana mwasi oyo ye azwaki ofele, mwana mwasi oyo aza na moto akolobela ye te, mwana mwasi oyo oyo libota na ye esundola. Surtout kutu biso na baafrike, mwana soki ake libala, mbongo eza te, bokamati vraimen mwana na bino, bokabi ye mobimba nyonso. Mobali akosala ye, etali libota te. Soki akoboma ye, etali libota te. Mpo na nini? Azokopesaka bino eloko te. Amen. Banda ozwaka mwasi wana na bar, osuka na ye na bar. Mwasi okutaka na nzela voyage, bosuka kaka na nzela voyage. Makambo nyonso esuka na nzela ya voyage. Bien aime, tozala baana baoyo bakolela. Famille eyebi yo te, famille eyebi yo te. Na 1 Samuel 25 39 eza na histoire ya Nabal na Abigael. Abigail azalaki mwasi malamu, bien aime, me Nabal azalaki zoba. Kombo ya Nabal ezali zoba, bien aime. Me mwasi oyo azalaki na komikitisa, akende kofukama na makolo ya David mpo na buzoba kaka ya mobali na ye Nabal. Bien aime, bamama, nayebi yango ke toniokwamaka sans le savoir. Batata bazali koniokola biso sans le savoir. Meme esika oyo tozali, ezali mpe na bamama oyo babalaka, bapara na bango babalaka, bapesaka ata eloko te, bapesaka ata sembole te. To na biso moko lelo, obali, opesa ata sembole te, libala wana, bien aime, Nzambe ayebi yango te. Nakopesa bino exemple. Eza na ndeko moko alingaka na libota songolo mpakala. Ndeko wana soki alamuki kaka semeki bokilo. Ndeko ya mwasi komi azalaki eveye, ayebi leta, ayebi Nzambe, alobi na ye ke kobengaka nga semeki te, naza pe bokilo na yo te, po ete na libota na biso toyebi yo te. Aleluya! Famille eyebi yo te. Famille eyebi yo te bien aime mobali ozwa kado kaka ya ofele bana ya ofele mwasi ya ofele soki okotuta yo makofi kaka yo soki okoboma ye kaka yo mwasi avimbaka kaka mikolo nyonso eloko mwasi wana avandelaka eyebani te bamama toza na valeur tozokomikitisa mpo na nini Lelo mwasi azali kokende kolinga mobali pe mobali wana ye ake kolinga ye koboma ye. Mobali wana ye ake kolinga ye kosente bana na ye na ndako. Mobali wana ye aye ake kolinga bana na ye ya 14 ans na kati ya ndako. Mobali wana ye ake kolinga ya mwana moke akomi kokushe lisusu na bana na ye. Bien aime balobi fo kofuta mpako. Matie azalaki mofutisi mpako. Matie abandaki kosala na, na, na nini ya leta, na biro ya leta. Awa mpe lisusu balobeli mpako mpo na koyeba ke lelo ntango toyela mboka mundele nyonso eza cher, fo kofuta mpako anva olia anva olata. Kimuyibi awa balobeli yango te, balobi ke sala futa mpako. Yo tata oyo ozwa mwasi ya ofele, ofutaka ata mpaku na yo te, moto na Nzambe un jour ekozela yo. Ozwa kado na yo ya ofele, nyonso osalaka eza kaka 0 sur 0. Est-ce que 0,0 soki bakangisi yango, bien aimé, ekopesa nini? Ekopesa eloko te. Linga okone o reconnaître mwasi na yo, linga okende na famille ya baboti na yo, yo oyo obala mwasi na yo te, kende ko se presenter, kende kobala mama ya bana na yo, po ete mama bana na yo azala na valeur. Alléluia. Lelo nyonso tokoma komona yango normal. Lelo mabe ekoma malamu, lelo malamu ekoma mabe. Moto azali koya na malamu, bamamiki ye mbasu. Biso tokotika koteya verite te. Tozali awa te mpo na to prospere na bandako, to prospere na mabota na biso, mabota etondisama na mbongo. Bien aime, soki oyeli nga sujet, nga nabondela yo mpo na ozwa mbongo ebele, bosana libondeli wana, nakosala yango te. Me soki oyeli nga sujet ya ko se repentir, ya kotika mabe, ya kotika moyibi, ya kotika kindoki, nga Makiese nakofukama nasambeli mpo na yo. Me soki oye koluka mbongo epa na nga, nakosambelaka mpo na sujet wana te. Po ete eza mbongo te moto ekomema moto na lola. Naye koloba na tata moko oyo abalaka mwasi na ye te, to naye koloba na jeune garçon moko oyo abala nanu mwasi na ye te, esengeli libala ezala honore na miso ya Nzambe. Awa tosili kotanga na ndenge totosaka Nzambe, esengeli mpe totosa leta. Combien de personnes lelo bazali kokufa po ete bazali kotosa Nzambe te? Oba ozwa mwasi ya ofele, ovandisa ye na ndako, omaltretaka bana, omaltretaka mwasi. Banga Nzambe. Yango wana bozomona lelo eza na batata ebele bazali kokufelaka na ndako. Bazali kokufelaka na ndako mpo na nini? Kado oyo bazwaki bayebaki kosalela yango te. Mpo na nini bwatu oyo bamemisaki ye ayebaka kotambola na yende na kati ya mai te? Aleluya! Mwasi akoma kolela butu na moi. Libota mpe ezala kuna, biso te bato topesaki yo libala. Supporte, supporte, bien aime. Moto azali kokufa kuna, supporte, bien aime. Bamama, surtout biso bamama ya Bakongo, oyo yo oyebi mwana ndeko na yo akende libala, mama alobaka na ye kaka supporte. Ale mokolo mwana na bino akokufa, bokei boke kokunda. Eloko nini bino bosali? Babundilaka mutu ya maladi ntango azali na bomoi, po ete mutu soki akufi deja bokokobundila ye te. Ntango mwana na bino azali kodeklare, azala mama ya mokolo, ntango azali kodeklare, fo kosala intervention divine mpo na bokende longola ye esika ya pasi ye azali. Oyo kaka supporte, supporte, supporte. Nguma sanzaka mbongo na se ya mbetu, bana bazokufa na kati ya ndako, supporte. Mwasi akende libala na ndako ya nguma, asiportaka kaka ta mosusu mpe abota mpe motu te na ndako wana, babendaka ye kaka makila. Supporte, supporte mpo na bino boliaka. Amen. Oyebi valeur ya mwasi te. Mobali oyo ayebi valeur ya mwasi te, ayebi valeur ya bana te, ayebi valeur ya babokilo te. Mpo na nini esa apeza bino na se ya kwiti? Bien aime, na koloba na bino, mutu oyo afingaka mutu na se ya kwiti akana ye deja banda kala. Akoloba ke mokolo nga nakomelila ye masanga akoyoka ngai. Bokilo ameli masanga aye koleka na porte ya ndako na bino, azali kofinga bino pe ha, bino pe bovandi kaka nie. Azokoloba yango na kwiti ya masanga, azokoloba yango na kwiti ya masanga. Ye mutu soki alangwe ndenge nini ayebi nzela ndako na ye? Moto oyo azangi boyebi, bien aime, moto soki moto ebouge akomi liboma, ayebaka susu porte ya ndako te. Me soki omoni liboma akomi na liboma, azali kozongaka na porte ya ndako na bango, tanke liboma wana eza volonte, eza liboma ya liboma te. Mwasi akoma rido na kati ya ndako, mwasi sa nzuluka, mwasi sa abeba, mwasi sans valeur. Ozokende kozwila ye mpe basi ya libanda. Basi ya libanda ntango bazoya kotala mwasi ya ndako, mwasi ya ndako anzuluka, mwasi ya ndako parfait eza te, mwasi ya ndako solo. Ale bato yo ozali kokende kozwa na libanda, papa, bakomi koya kofinga mabe ya bana na yo, bakomi koya kofinga. Nga mema nasilikaka makasi soki namoni mobali azali komaltraite mwasi, po ete mwasi aza na valeur, bien aime. Na ntango otali mwasi yango awutaki na koti ya Adam, na mopanzi ya Adam, kaka mwasi wana, bien aime, aboti lisusu Adam. Eske tokomprendaka lokumu lo, lo ya eloko oyo? Esengelaki Yesu Mokonzi akota lisusu na libumu, akota vraiment na libumu ya mama Marie, mpo ete mwana na Nzambe abotama, mpo toyeba valeur ya mwasi. Me mwasi lelo amibwaki na balabala, mwasi lelo azokende kolinga mobali, mwasi lelo azokende kokota libala, mwasi lelo abebisi yango wana. Topesi mibali privilège mpo na kosakanela mwasi. Obimaka, olingaka kutu kotambola na mwasi te, papa. Mpo na nini? Mwasi wana aza sali te. Me mwasi wana, mpo na bonga, eza yo kaka moto kobongisa ye. Eske mwasi wana vraiment, mpo na bongisa nzoto na ye, ezosenga combien? Ata kutu obala ye te, lembisa papa. Ata obala ye te, mama, mpe mobali ntango anéglige yo, yo mpe lisusu omitiki. Okomi deja, donc osote 40 ans na yo, okomi deja na age ya 50. Ntango okóma na 50, osote age na yo ya demi siècle, okomi deja na 60. Omibengaka kaka moto apasi. Mama, mwasi azalaka moto apasi te. Mwasi atelemaka. Odivorce, telema. Okufela mobali, telema. Prends courage. O ndenge nga naza boye, ndenge mobali asundoli nga. Mobali asundoli yo, make na bomoi na yo te. Mobali asundoli yo, azwi yo pema na bomoi te. Mobali asundoli yo, akangi magasin te. Mobali asundoli yo, akangi balabala te. Bien aimé, comporte nde malamu. Lelo batata ebele bazali kofaire souffrir basi na bango. Mwasi ntango akobima libanda, ake kokutana na Antoine. Antoine azali kopesa ye eloko, azali kopesa ye parfait. Lobilobi, papa, osutuki ntango okomona mwasi akomi koya propre na ndako. Moninga na yo mobali apesi mwasi mbongo, yo mpe 00,0 okomi kolia mpe na nsima mwasi. Alleluya! Naye koloba na papa moko na tongo lelo atosa leta pe atosa Nzambe, atosa pe baboti na ye, atosa pe baboti ya mwana mwasi. Po ete oyebi valeur ya mwasi te. Keba po ete mwasi basakanilaka ye te. Mwasi aza eloko ya kosakanila te. Nzambe ntango asololaki na Jacques, haleluya. Nzambe ntango asololaki na Zakari, makambo oyo basololaki na Zakari biso nyonso totanga yango, me oyo basolola na Elizabeth mutu moko te atanga yango na Biblia. Aleluya! Keba na valeur ya mwasi. Mwasi apesa, Nzambe apesa mwasi eloko moko ya motuya. Yango wana bomonaka mwasi na pasi aza na bana na ye, mwasi aza na mbongo te aza na bana na ye, mwana ake koyiba mwasi kaka na mwana na ye, mwana aza maladi mwasi kaka na mwana na ye, mwana aza ndoki mwasi kaka na mwana na ye. Mpo na nini? Sekele boyebi yango te. Mibali boyebi sekele te. Boyebi sekele ya mwasi na Nzambe te. Bokeba. Nasila liteyi oyo ekolendisa moto moko. Ekolendisa tata moko anegligeaka mwasi na ye. Ekolendisa mwana moko azali koneglige mobali na ye na ndako. Mpe ekolendisa mpe mwana moko azoneglige mama na ye na kati ya ndako. Tokeba bien aime, tokeba. Mwasi aza kado te, bien aime. Mwasi aza instrument ya koniata te. Mwasi azali na valeur. Mwasi telema kende silo. Mwasi telema kota na temple. Mwasi telema sala ya minene sala ya bikamwa mokili emona nzambe ayoka nzambe asepela wana nde ezali mwasi me lelo mwasi pe quelque part azwi valeur abwaki tobanga leta tobanga nzambe heure na biso epusani Mwasi na ye koyebisa yo landa nzela ya Yesu. Ba mama nionso bazali kati na esika oyo napesi bino Psaume 37 4 à 5. Esika ezali koloba ata na minioko, ata na pasi, ata na bisengo, Nzambe akokokisa posa ya motema na yo. Pe bana oyo ba tata ba niokolaka eza bango lobi ba sungaka bana na bango pe bana oyo nzambe apambolaka bango tango papa aniataka mabele tango papa akueyaka tango papa pantalo elembaka mama kuna azali ko renier na bana na ye papa akomi kolela akomi kosenga pardon Bien aime, kosala malamu, ma kosala mabe ezalaka na molende, mais soki ekomi na likambo ya pardon ezalaka facile te pona moto a pardonner yo. Lelo ebele ya bana bazolinga kokunda ba parents na bango te, pona nini? Pona mabe oyo basalaka bana na bango. Bana mosusu ba na nguya ya kolimbisa te, bayebi mot ya kolimbisa te. Tokeba. Nzambe a lola apambola biso liloba na ngai ya suka na conclusion na zongi tozala ba para ya mayele me tozala ba para ya ba zoba te Nzambe apambola biso napesi ma Marie liloba abondela pona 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 mateyi pe akangi prière na biso na makambo nionso amen. Merci mama Makiesa na mateyi oteya biso na ntongo na lelo. Merci na lilendisi mpona ba couple na basi mpe mibali mpona ba veuve mpe mpona ba divorce mpo na bilenge mpe oyo toza kati na kofukama moko na part na ye esika wapi oyo ya kweli esika wapi akoki kozwa likambo ya motuya oyo ekosunga na bana to na bakoko na ye mpo koteya esilaka te kobota mpe esilaka te mpo mosu akoloba anga se nakomi na nga koko eloko susu nini nakosala bana na nga nyonso babala mama papa Tokomaka ba koko te po tango bana na biso bazobota charge ya ba koko na biso eza payi na biso biso nde Alleluia. bateyi. Biso nde baconseiller mpenza ya liboso, esengeli toteya bakoko na biso enquanto toza na bomoi. Biso bamibange, biso bapapa koko, bamama koko, nde esengeli toteya bakoko na biso mpo batambola malamu. Totika mikumba na bana na biso te, totika mikumba na bana ya ntango oyo te, eza nde mikumba ya yo na ngai. Toteya mpe baoyo tozokuta na balabala soki bayokeli biso. Toteya mpe baoyo tozomona na lingomba, tozokutana na bango na lisanga na Yesu Masiya. Mpe toteya mpe bavoisin, baoyo bakoyokela biso na nzela maloba na Nzambe. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Papa, tolobi merci mpo te yo ozali malamu. Papa, toye kotonda yo na ntongo opesi biso, Nzambe. Nkolo, yo oyebaki oyo preparaki mpo na biso na mokolo na lelo na nzela ya mosali na yo Mama Makisi. Nzambe, toremercie yo na batoli ya lilendisi mpo tolonga na kondima, mpo ntango tozali malamu kati na mabala, kati na bandako, na bacouple, na bafamille, Nzambe, tokozala mpe na makasi na maloba na yo mpe na kotosa yo, Nzambe. Soki na bandako na biso, na mabala na biso, na mabala bana na biso, kimia eza te, makambo ya malunga eza te, ezala biso baboti, tokozala mpe na kimia te. Miso na biso mpo etalaka epai na bana toboti, miso na biso etalaka epai ya bakoko lolenge nini bazobokwama, na kotala lolenge oyo biso tobalaki, lolenge oyo biso tosepelaki na mabala, tolingi mpe bana na biso basepela. Même libala ezalaka 100 bisengo te, mpo mai mabe ezalaka kaka, makambo ezalaka, incompréhension ezalaka, kasi komi bana na Nzambe, biso tolongaka mabe na malamu, mpo toza balongi. Nkolo na biso aza molongi, Nzambe na biso aza molongi. Nango ntango nyonso toyaka koloba merci epai na yo, Nzambe, oyo olendisaka biso na nzela maloba na yo, oyo olendisaka biso na nzela makomi na yo, oyo olendisaka biso na nzela mateyi opesaka biso mokolo na mokolo. Nzambe, tika te mateyi oyo ezwa esika na bomoi ya mama, papa moko toyoki, oyo bazangi koyoka. Nzambe, yo kopesa bango na molimo na nkombo na Yesu Masiya. Nkolo, tolobi merci. Nzambe, pambola motei oyo ateyi biso, alesi biso, ye mpe azwi part na ndenge na ye. Nzambe, Nkolo na ngai, atikala vide te, ye mpe azwa oyo ya motuya ekosunga bomoi na ye, kosunga libota na ye, famille na ye. Nango papa, to remercie yo, Nzambe, oyo ya libwa biso mpe tozwi na kobomba mpe kotia na misala na nkombo na Yesu Masiya. Papa, tokabi reste ya journée na maboko na yo, Nzambe na nguya. Baoyo babimaki, bake na barendez-vous ya leta, na bopito, Nzambe Nkolo, zala na bango. Papa, yo nde liboso na bango, yo nde solution na bango. Nzambe molobeli na nyonso, liboso nsima na bango kaka yo, Yesu Masiya, kati na bango Emmanuel, Nzambe longo na biso nyonso. Papa, nango totondi yo, Nzambe, tokumisi yo. Papa, continue kobatela, kobomba biso, papa, mpo tolonga ntango tozali ekomi mabe, kondima ekomi kosimba. Papa, soki kondima na biso, Yesu Masiya, yo simbi yango te, Nkolo, tokolonga te, mpo mipepe, bambonge, monguna telemi na lolenge nyonso na les quatre coins du monde. Nzambe na bomoi, tomikambi epai na yo. Tika tobatela kondima na biso, ezipa mabutu moi na makila na yo. Papa, tolobi merci. Tosele journée na biso na makila na yo, tosele maloba opesi biso na makila na yo, Nzambe, mpo monguna botola yango te. Tosele mabota na biso na makila na yo, Nzambe. Nyonso ya bosenga osi tozwa, osalela biso na ona tozwi te, papa, tozingi, tosele yango na makila na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Papa, soki omizongeli te, tokozanga koloba merci te na mokolo nalobi susu na ntongo. Soki opesi biso likabo na yango, nango totondi yo, tokumisi yo, tonetoli yo, tosanjoli yo, Nzambe. Topesi nkembo, lokumu, masanjoli kati na mboka bokonzi na yo. Kumama na yo, tombwama na yo likolo na nyonso, Nzambe, mpo yo kaka nde obongi na nkembo na lokumu mpe na masanjoli. Nango tosengi bongo lokola moto moko, biso nyonso na nkombo moko kaka, Yesu Masiya, tolobi merci, Seigneur Jésus Christ. Merci, Seigneur Jésus Christ. Amen. Amen.